Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, shalom. Bonjour, bon après-midi, bonsoir, de partout où nous sommes. Que notre Seigneur Jésus-Christ nous bénisse tous. Je le bénis encore davantage parce qu'il est de notre côté. Nzamba zana ngambo na yo bien-aimé. Komi tungisate, nzambo to sambela, azana ngambo na yo, azana ngambo na ngai. Toko bondela, na kombo na Yesu. Tendre Papa, nous te disons merci. Merci pour ta bonté. Merci pour ta présence dans notre vie. Oui, Papa, de nous-mêmes, nous ne pouvons rien faire. Sans toi, je ne peux même pas parler. Sans toi, Jésus-Christ, je ne peux même pas, Seigneur Dieu des armées, me présenter devant ton peuple, Seigneur Dieu, pour transmettre ces messages. Mais je te bénis car je sais que tu fais chaque chose de la manière dont tu veux le faire. Parce que tu es Dieu. Ton amour, Seigneur, n'a pas de limite. Saint-Esprit de Dieu, utilise-moi ce matin. Utilise-moi, Seigneur, et ouvre tous nos oreilles, Seigneur. Ouvre nos oreilles, Seigneur Dieu des armées, afin que nous puissions écouter, recevoir et garder ce qui vient de ta part. Que je ne parle pas de moi-même, que je ne parle pas de mes émotions, Seigneur, ou des histoires, Seigneur, qui ne glorifient pas ton nom, Seigneur Dieu, mais que je parle de la part de Jésus-Christ de Nazareth, que le Saint-Esprit me transmet le message. Je te bénis, Papa, dans le nom puissant merveilleux de Jésus-Christ. Nous avons tous ainsi prié. Amen. Amen, peuple de Dieu. Nous sommes là devant la présence de notre Seigneur Jésus-Christ. Lui, il est notre Dieu. Il nous aime beaucoup, bien-aimés. Le Dieu que nous prions, il nous aime. C'est pourquoi il veut que nous soyons ses imitateurs, bien-aimés. Le Dieu que nous prions, il veut que toi et moi, nous soyons ses imitateurs. Ou je peux dire, il veut que toi et moi, que nous devenions ses imitateurs. Alingi yonangai, toyeba ko mekola ye, to landanzela na ye, to landanzela ya Jésus-Christ. Parce que nzela Jésus, yango nde ekomonisaka biso ye mokolo moko. Soki ya solo ndeko, okangami na nzambo oyo, okomona loboko na ye. Mais un jour, okomona ye. Yango wana bien aimé. Tozali kokoba toujours na kati na message na biso. Naza pressé te bien aimé. Yo pe kozala pressé te komi tungisa te. Koloba te kendenge nini te moyo bande wumela le chemin qui mène vers Dieu. Nzela o ezali komema biso epai na Nzambe tata. Bien aimé. Soki tozana no na sena moyo oyo. Parce que toyaki yo nanga na kati ya mission. Mais un jour tokozonga ka epai na mokeli na biso. Un jour tokozonga epai na ye moko papa. Yangwane sengeli toyeba. Eza nzela nini oyo biso tokolanda. Oyo ko permettre biso un jour pour na komona Nzambi na kembo na ye. Nous devons savoir cela. C'est quel chemin qui nous mènera un jour vers le Dieu. C'est Dieu ici. Le Jésus qu'on nous a toujours enseigné. Le Jésus qu'on nous a toujours prêché. On nous a toujours parlé de Jésus, de Jésus. Que faire? Comment faire? Quel chemin prendre? Oui, comme ma biso na présence ya Nzambe. Bien-aimé, ezali ebele makambo ezali ebele. La fois passée na lobela qui sur l'amour. Na kanisi sengenda kende mokie na côté wana. Na ngana zwa kaka point moko sur la patience, bien-aimé. Bolingo sengara biso patience. Et dans le sens là, na kotanga parole tozali na mukanda il y a 1 Corinthiens. Tu retiens dans 1 Corinthiens 13. Na lingi na bandana nous na verset 1, ti na kenoko koma na verset 4. Mais ngai na ko se baser plus na patience. Je lis au nom de Jésus-Christ. Quand je parlerai les langues des hommes et des anges, si je n'ai pas l'amour, je suis un airain qui résonne ou une cymbale qui retentit. Et quand j'aurai les dons de prophétie, la science, de tout le mystère et toute la connaissance, quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter des montagnes, si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Et quand
je distribuerai tous mes biens pour la nourriture de pauvres, quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas l'amour, cela ne me sert à rien. Au verset 4, l'amour est patient. Il est plein de bonté. L'amour n'est point envieux. L'amour ne se vante point. Il ne s'enfle point d'orgueil. Si je peux aller au verset 5 plutôt. Il ne fait rien de malhonnête. Il ne cherche point son intérêt. Il ne s'irrite point. Il ne soupçonne point le mal. Bien-aimé, je crois qu'ici, je vais aujourd'hui parler de la patience. Les noms nazolobela o etali patience, bien-aimé. Molingami, nzamba lobeli yo, eza clairement. Nakoki kosala nyonso nakoki kosala na kati na mokili pour na ko tromper batu. Vigilance ke nazali mama moko ya malamu. Nazali mutu moko nazali bien, bat nyonso bayebi ke mama oyo azana bolingo, atonda bolingo vraiment. Mama boboto na quartier bayeba ye. Ozwa problème te yo komona yebisika wana. Papa oyo aza papa moko vraiment ata matanga nyonso ezalaka na quartier yende mutu ayaka kotia maboko. Okomona memeli biso bakiti, okomona sungi biso na misolo. Mais bien aimé, ici on nous a parlé d'une chose. Je peux tout faire. Nakoki kolakisa comportement ya malamu, mais soki bolingo oyo babengi nzambe ezali te na kati nanga, nyonso nazo sala ezali zéro, ezali nil liboso na nzambe. Bien aimé, l'amour est très important. Na kati na bomo ina biso. Amour wana d'abord ye moko nzambe nde amour. C'est kon nzambe wana alingi yo na ngai tokoka ko mekola ye, to landanda kisana ye. To imite batu mususu te. Musto ya mesana na ye kokaba. Muto ya mesana na ye kopesa. Apesa yango na motema bolingo. Apesa yango vraiment na motema. Ba pauvre alinga koyoka te mutu azangi. Azo sala yango vraiment ya solo na bolingo ya nzambe. Mais yo esengeli o comprendre. Bolingo wana ezali ndenge nini esengeli nazala na bolingo. Ndenge nini bolingo wana esengeli ndenge mutu wana salaka. Ngai pe na koma kosalela ngo. Na kosala ndenge nini okoya ko qualifier mutu wana d'un orgueilleux ou d'une orgueilleuse pona pamba. Or ezali nature ya nzambe ndeza na kati ya mutu wana. Mais quant à yo soki olingi bolingo ya nzambe wana et se manifester na kati na yo bandana nukoyamba Jésus Christ na vie na yo lokola mokonzi pe mobikisi ye wana akoya ko s'installer akoya ko panda na kati na yo bien-aimé. Nde sikoyo bambuma wana po molimo na epe akovanda na kati na yo. Po molimo tango ayaka yenda ayaka na bambuma nyonso tu wana ezali bambuma ya molimo mosantu. Oui bien-aimé, ezali ba fruit ya Saint-Esprit. Yango moni na se awa ba ekotalisa biso sur la patience. Mutoyo azelaka. Mutoyo azana motema ya mbangu te. Azali la patience. Bien-aimé, soki nzambe ya lola alingaki biso te. Bien-aimé mbela boma mokilo il y a très longtemps. Toyebi histoire ya Sodome na Gomorrhe. Toyebi histoire ya Sodome na Gomorrhe. Oh, alobaki yango pe suka na suka ezalaki détruit. Bango nyonso bakufaki bien-aimé. À l'exception ya Lot na libota na ye. À part mwasi na ye, oyo motema na ye ezalaki ya kozonga sima. Motema ya regret, motema ya makambo ebele na kotala sima. Nako baluka mungwa. Mais Lot na bana na ye basi bazalaki sauvé. Est-ce que yo peut kozala sauver lokola Lot na bana na ye basi? Ou bien moto ndezali kozela yo nanga? Bien-aimé, nzambe wana azali patient envers yo nangai. Alobi na yo alinga kaliwa ya mosubu kite. C'est pourquoi pesi biso temps ya koloba ete tokoka kozongela ye bien-aimé. To zongela ye. Moment où tozali eza moment ya ba prédication ya recevé te bien-aimé.
bakosa yo te. Jésus-Christ azali na porte na biso. Eza moment ya bango côté ya biso te ke oyaka okozwa mapamboli okozwa bandaku te. Eza moment ya yo nanga ito bongisa mitema na biso bien-aimé. Nous devons fixer avec notre Seigneur. Nous devons fixer notre relation propre avec notre Seigneur Jésus-Christ. Il a besoin que tu zonga na makolo na ye, bien-aimé. Retournons au pied de Dieu. Retournons au pied de celui qui nous a créés. La raison de notre existence, c'est lui, Jésus-Christ, bien-aimé. Sur Kinzambe, on a zali patient. Aboy yonanga itomona lifelo. Bien-aimé. À combien plus forte raison yonanga ipe. Tokoki kozala patient envers bande konabi sauté. Parce que, alobi na lilobane ke, linganga inzambe koleka nyos. Linga pe muto yaza pembeni na yo. Mais yo muto yaza pembeni na yo. Yo musala na yo kako condamné muto wana. Yé pas exagéré na âge na yo wana ko comprendre makambo te. Lelo kakas, lelo finginga, lobi kuna finginga, lobi kuna finginga. Bien-aimé, si tu es dans le Seigneur, je sais physiquement na bonzoto et ça la capacité. Mais tozabana na nzambe. Balobi tolanda Jésus-Christ yende ndakisa na biso. Jésus-Christ est un des modèles na biso bien-aimé. Jésus wana zala qui peut patient. Jésus wana ba fingaye. Oh, ba kalipia même Belzéboul. Jésus wana ba kalipia ye Belzéboul. Balobi ya benganaka milimo mabe na molimo ya Satana. Vraiment. Satana komi bundisa ye moko Satana. Non, bien-aimé. Yango wana batu nyonso bazali pembeni na biso tosengeli kozala patient envers bango. Atomoni mutu ana sala kayo mabe. Soki oza mutu osambela kanzambe, comprendre qu'il y a un esprit derrière cet mauvais comportement. Sungande konayo, azande konayo. Benga ye avec amour. Solola na ye. Ndeko, tala lolengo zalaka. Ngana za patient. Ou nazali patiente envers yo. Mais si comme mususu kokende, okutana batu mususu bazakana na patience wana te. Boko bunda, boko bebana, boko bomana ezala malamu te bien-aimé. Jeune fille, jeune garçon, kozala pressé te, na yebi ke mutu nyo sazakana souci ya kobala. Mais avant obala, na pesi yo conseil. Oyo même pasteur na yo, alobela ki yo, yo mutozali kolandanga na tango yo. Zala patient, bonde l'enzambe, tournez, misuna yo, et pas y a Jésus-Christ de Nazareth. Kende ko solo la na ye, est-ce que yembe mwasi yo monike, na koki ko tambola na ye, toko koma mi bange ensemble. Est-ce que, pour Jésus, na ngina sala nanu parenthèse, cause la te ke nzamba ko kita na liko, ako kita, na se awa, aye ko lukela yo mwasi. Non, nzamba ko kita ko lukela yo mwasi te. Mais, parce que Saint-Esprit na ye azali oyo azali ko guider biso. Parole nzamba lobi elobi nini? Elobi que le Saint-Esprit est notre guide. Azali guide, azali consolateur. Alobelaka biso de la part du Seigneur. C'est lui qui va te convaincre, bien-aimé. Il n'y a que le Saint-Esprit qui peut te convaincre que moi si oyo nde moi si avina yo kotika ete. Kangama na ye kino bokene na libala. Alors dans ces cas-là, beaucoup tambola na kati na kubanga nzambe. Si réellement osa convaincu que nde moi si avina yo, oyo yo kobala kokoma mama ya bana na yo. Balobi teke po yo kenaki kokanga lopangu, okeno kozemisa mwana batu, po yo muto kobala ye. Balobi bongo te. Muto atamboli sambi na nzela ya Saint-Esprit. Aza muto azali na patience parce que yo za convaincu, yo zali sûr. Nzamba lobeli oke nde mwasi ya vina yo. Et sengeli ozala na patience. Sili saba norme nyonso, sili sa makambo nyonso pesi bo seli soki ko sala predote, soko ko pesa nyonso malamoko na predote na d'autres ezakaka yo. Bongo basali na nzambe ba pamboli bino. Après avoir kopambola bino, nde okei sikoyo na ndaku na yo, na mwasi na yo, azaya yo pour chaque jour. De la même manière, jeune fille, mitema na biso basi, ote alingi ngai, aprometaki ngai, alobaki boye. Mais sikoyo, tango komi komona
makambo mususu ba couleur bandi ko changer na ndako nde siko yo po bandi ko luka o te na moni chaza mobali ya vina ngai te mobali mobaye ko nyokola ngai mais avant yo ndima yebo koma tina libala esengela ki osala nini esengela ki otuna Nzambe basosiaka Jésus-Christ na makambo nyonso bien-aimé. Pour que tu réussir na scène moi bien-aimé, nous devons toujours associer Jésus-Christ na ba programme na biso na makambo na biso nyonso bien-aimé. Même sorti à Pamboto Sala, associer Jésus, ndoko yebake ya solo à permettre yo okende et si kozo kende ya kotambola na yo. Ce qui total même na bana Israël, ba roi oyo bazaki ko banga Nzambe, bazalaki toujours ko solo na ba prophète. Bazo solo na bango okende kokuta na Nzambe na solo na Nzambe na yo alobi nini soki tokei kuna tokolonga soki prophète aye ko pesa message abi ainsi dit l'Éternel bokende na kotambola na bino bakokende bakolonga mais soki alobi ke bokende ta kozala na bino te bino bosali mutu makasi so boke kuna bake ko boma bino. C'est pourquoi na ba domaine na biso nyonso bien-aimé to associer Jésus-Christ to zala na patience bien-aimé. Zala na patience tant vous okene ko luka musala associer Jésus-Christ bien-aimé et zala na kokita yo tie o associer Nzambe na ona likambo na yo okomi tungisa pona nini aza assurance kokende ko yoka muninga na yo voisin te ou bien oyo bokola na ye ensemble ou bien botanga na ye ensemble lelo ke komona komi mutu munene oyebi atandenge boziwa na zweli yango te kokende ko yoka yete akopesa nzela raccourci okomona ka Nzambe mukolo moko te. Bien-aimé, ne croyez pas que batu nyonso tozo yoka bazo pesa ka ba témoignage ke na simba kikisi ke na sala ki boye na sala ki mutu munene. En tout cas, lelo Yesu akutani na ngai na tiki biloko nyonso ba bondeli po na ngai na komi délivré. Ko kanisa te ke batu nyonso ba kozwa même ngolu. Non. Eza na batu ebele ba ke na se mabele oyo. Ba kei ngolu elataki bango te, ba rate ngolu. Pona nini? Mitema na bango ezaki endurci. Pona nini? Bandima qui vraiment na conscience na bango ke biso to teki o ezali bomo na biso et pas ya satana. Via mbangu eko pesa yo eloko te. Via mbangu ko bénéficier nango te. Kende malembe ko tala âge na yo te. Ko kende komi kotisa deuxième, troisième, millième bureau te. Zala na patience. Ko kende ko pa ba maman ndona te ou bien ko kende ko luka kisi pona yo obota te. Zala na patience. Tant que na parole Nzambe lobi na Israël et combat ko zala te, muta ko sopazemba ko zala te. Zala na patience bien-aimé. Zala na patience envers mobali na yo. Mobali pe zala patient envers moi si na yo bien-aimé. Ko zala précédé ya ko bimisa ba maloba ya suka, ya ko zo ba décision ya mabe, ko zala précédé. Parce que je vais nous dire ceci, le diable, son rôle, c'est de voler, égorger et détruire. Tant que Satan a tout autour na biso bien-aimé, tant que tu allais exposer nababi tumba ya ndenge na ndenge bien-aimé, nous devons savoir une chose, seulement avec Jésus-Christ que nous ferons des exploits. Pour yo sala ba exploit ezali kaka ceux qui ont associé Jésus-Christ. Tango parole à lobby, Christ en nous, espérance de la gloire. Et lui qui a biso ezaka ye. Poto kende na nkembo par nkembo bien-aimé. Et Seigneur kaka to associé Jésus wana. Ndimela Yesu nga nazo présenter yo lelo yo ndeko nanga. Kokanga motema te, mama ko andircir motema na te. Nzala na patience envers bana oyo moko boti. Ba parents ebele, ba baby si via bana na bango. Parce que ba parents na bazana patience te. Tozaka ka motema ya ate, moi ni pas la boy, moi ni pas boy na boy. Eza mabete, eza malamu. Mais kende nango na bolingo avec patience o gagner motema ya mwana na yo, to gagner mitema ya bana na yo. Tozalaka na habitude ya ko dialoguer na bana na biso. To komisa bana na biso na un certain âge, neti ba camarade na biso. Boko yoka bana na ba na ko lobela ka biso, ba vérité na bango. Pona bango ko koma lisusu tabouté parce que déjà na kati ya famille na bango na libota na bango bazalaka na habitude wana ya ko converser, ya ko dialoguer de toutes sortes de rien bien-aimé. C'est vraiment très important. Yango lelo to somona bana na biso bazo préférer ko se confier ailleurs que pas na biso moko ba parents na bango.
tozala na patience envers bango. Bien aimé, pour que tu réussir na ba vie, pour que tu réussir na bango. To mema bana na biso na nzela ya Jésus. Mama, mema libota na yo na nzela ya Yesu Masia. Buka mabolongo, nzambo ya ko intervenir. Ata eumeli ndenge nini. Abakuki alobi, zala na kondima. Zala kaka na patience na poste na yo wana. Nzamba ko répondre yo. Ako pesa yo posa motema na yo. Bien aimé, conduire sur motema na yo te. Jésus-Christ azana posa na yo. Yo zonga kisima parce que ozala ki déçu. Olobi na kosambela lisusu te. Bien aimé, zongisa motema na yo. Yo kaniso silikeli batu. O silikeli batu te ozo silikela nde Yesu. Ozo silikela nzambo yo moni na miso boye te bien aimé. Ba silikela ka nzambe te. Yenda yebi ya wapi eza malamu pona yo pe pona ngai. Nzala na motema ya patience, ko rater lola te, ko permettre pe famille no ba rater lola te. Mais yo yoza dans le Seigneur, comment na te kaka yo moko nde ozala sauver? Non. Zota ya kolele pa na nzambe. Senga nzambe ya lola, ke libote ya tata na yo, libote ya mama na yo, bandeko na yo, famille restreinte, famille élargie, famille oyo tozali dans le Seigneur. Senga na nzambe papa, bazanga lola te Yesu yo. Bazanga lola te. Mingi bakufi na ignorance. Mingi bakufi mutakote ya bango peut-être ya kolandela bango zalaki te. Mingi pe bakufi parce que bandurcisa ki motema na bango. Parole ya Nzambe lobi. Lelo soko yoki liloba na ye ko endurcir motema na ote. Aujourd'hui si tu entends la parole de Dieu, n'endurcis pas ton cœur. Jésus-Christ lui-même est venu te chercher. Yesu ye mokonda ye koluka yo. Yesu ye mokonda ye kote ya yo. Kolobate ke ndengani nazolo ndengani ni mamo ya zolo baboy te bien aimé nzamba za souverain et puis nzamba wana azali ko utiliser mutu nyonso akoyi ko utiliser yo pe po ngai nazala sauver ngai pe nalandaka pe basali ya nzambe mususu oyo bateyaka ngai pe nalandaka bango ngai pe nazwaka par na ngai kuna ngai pe na memakal mutu pasteur to serviteur de Dieu en général oya zoteya et que na vandi nazali kolanda bien aimé oyo nyonso Saint-Esprit a convaincre kanga na ngona motema nanga na zonga kana masea makolo na ye pona kobelela nzambo Yesu sunga ngai patience na zolo ba patience biso nyonso tozalaki kosenga yango Seigneur sala ke motema nanga ezala na ezala motema munene nazala na motema ya munene nazala presete nazala na motema ya munene ya kondima ya ko accepter ezala ba problème oyo ezala ba tribulation oyo nazala na motema munene nazala na patience nacha elike epai na yo ke yo Yesu Masia ndoko pesa la solution. Bien aimé, parole en Nzambe lobi ete notre secours ne vient ni de l'Orient, notre secours ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident. Notre secours vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Bien aimé, lisungi na yo ko ute pai na koko na yo te kisio ba pesio chaka na loketo e ko yo kisa yo soni mukolo mususu lisungi na yo secours na yo ezo ute pa ya mama o ya boti yo te na ba conseil ya mabe o ya pesi yo lokuta alingi yo te lisungi na yo e ko ute pa ya muninga do lobi te ke yende best friend na nga yenda lingi ngai vraiment lingaka bonheur na ngai. Bien aimé, parole en Nzambe, bien aimé, parole en Nzambe ezali clair et lobi ete secours na biso lisungi na biso e ko uta na sena moyi oyo te lisungi na biso ezali ko ute pai na nzambo akela likolo oyo akela na se Yesu Masia oyo longa Satan il y a 2000 ans na ngomba Golgotha. Bien aimé, Jésus a invité olelo yaka Jésus-Christ azana posa na yo alingi apesa yo forme na ye oyo moment oyo tozali moment ya pandémie oyo bien aimé ete ya kabiso butu lokola moi to mona te ke to meseni na yango to mona te ke community habitude to meseni na yango to komi ko trouvango normal ah biso to continuer kana vie oyo to bandaka olata ba masque ka ko sokola ka boko na biso non nzamba zali ko enseigner biso makasi na kati na pandémique oyo eza enseignement bien aimé to tika la croiser le main te comprendre nini nzamba zali kolobela biso bien aimé ezali moment ya biso kobongisa na nzambe alola est-ce que bato yo ba précéder biso bazongi na se ya mabele
yo na ngai tolekaki bango na nini? Peut-être balekaki biso na mbongo, balekaki biso na kitoko, balekaki biso na ba forme, balekaki biso na makambo ebele tokoko loba. Mais yo na ngai to sosola, mais bango bakenda, mais yo zana na bomoi. O futa nzambe combien pour ka garder yo? Ngana futa nzambe nini pour que ya bomba ngai? Eza kaka bolingo ya nzambo ezali na patience. Eza grâce ya patience ya nzambe. Alobi yo na ngai toyeba kozongela ye. Toyeba kozongela ye. Toyeba ko gagner ba âme ya batu misusu. Faites de toutes les nations mes disciples bien-aimés. Wana ezali Jésus moko mutu alobaki. Yango wana bien-aimé lelo yo Jésus-Christ asololi na yo. Alobi la moisson est grande mais il y a peu d'ouvriers. Kota na kati la nzambe. Bien-aimé, dans un moment oyo neti biso na Afrique peut-être tozo mona ndenge batu bazongi na l'église, ozo mona quand même batu bazo zalebele, eza pe grâce. Eza grâce qu'en Afrique batu bakufi teneti batu bakufi epa na biso koto na États-Unis, na Europe kuna, na ba Chine kuna. Eza grâce bien-aimé. Mais tokoki ko croiser maboko na biso te. Toyeba ko se souvenir na bolingo ya nzambe. Notre Dieu nous aime beaucoup. Tozali vraiment trop cher pour Nzambo. Tozamu tuya makasi pour Nzambo. Alingi ko perdre yote bien-aimé. Maman, Jésus-Christ alingi ko perdre yote. Yango wana soko landi liloba oyo. Alobi ke la moisson est grande mais il y a peu d'ouvriers. Kota na kati elanga ya Yesu Masia. Okomi tu na mena kokota na elanga ndenge nini. Ata ndenge tozali kote ya liloba na Nzambe. Mwa muke tozali kokabola. Yo pezwa yango pesa na mutu mususu. Na senga ki to subscribe. Bien-aimé, to subscribe et kozala malamu mingi pour que tant tozali kote ya yo kozala parmi bato ya liboso oyo bazali ko subscribe. To landa ndaki sa batu misusu ba oyo basila ki ko s'abonner, ba subscribe. Ce qui peut sepeli na mateya, la kisa yango ke oui, maman na sepeli na mateya. So ozana comment ya ko sala, sala yango e kozala pona gloire ya Jésus-Christ de Nazareth. Mais tangu moninga mususu akozala zana problème. Tangu mususu yo yebite, akoki pe ko ya ko sola na yote. Mais soki ka kozwi message oyo yo kilelo, otindeliye, okoyeba te combien de fois yo sungiye. Kolobate ke azo sala boye po batukaka balanda te bien-aimé. Ezala milimo ebele. Oyo nzamba Israël akotuna biso. Yo yoka ki parole. Mais qu'est-ce que tu en as fait après? Olingi ozala lokola mutoyo ba pesi bango babike yo zwa par o yo zwa par o ya kamacho ya ye afongoli mabele akundi yango na kati. Bien-aimé, nzamba ko ya ko botola yo na mukie oyo zanango apesi muto azanango ebele. Yango wana bien-aimé, si tu entends la parole de Dieu aujourd'hui, n'endurcis pas ton cœur. Yo yo soko yo kililoba na nzambe na tongo ya lelo, kokanga motema na yo te. Kokanga motema na yo te. Kabola liloba ya nzambe. To éviter via ba téléphone. To pesa ton na biso liboso ya nzambe oyo. Ba biloko ebele tozaka kosala na kala. Lelo oyo to loba lokola apôtre Paul alobi nyoso oyo ezali lisusu na tina moko te. Ezalaki lisusu na tina moko te. Ezaki na tina moko te alobi nazo kima mbango au contraire. Ezali pona nini? Ponga pena remporter prix wana. Mutu nyonso azana besoin amona Yesu Masia un jour. To fanda na ye mesa moko elongo na ba angelu bien-aimé. Mutu nyonso azana posa wana. Kotala mabe kati na yote. Koloba te ke nzambe eza difficile. Non. Et puis parole lobi kosala lobi te oyo sengelo sala lelo. Non. Kozongisa makambo ote lobi nanu. Et que yo sengelo sala parce que yo zo contrôler 2-3 minutes après sikoyote. Yangwana ndeko na ngai yo yo landi biso na tongo ya lelo to pe yo la linga na tongo ya lelo. Tala kati na yo, ngape na tala kati na nga. Yesu aika kolakisa yo bolingo. Yesu azana posa na yo zongela ye. Kadisa la patience de Dieu. Yo moko ko comprendre ka keza solo nzambo za patient. Parce que bela mabeto salaka abomi bisote.
tozalaka na kati ya ba ignorance tokufa te na kati ya kozanga koyeba Yesu tokonaître ba accident ba ndenge na vie na biso mais abatelaki biso. Pourquoi? Parce qu'alingaki lelo oyo parole oyo ekoma na matoi na yo pour que yo sosolaki c'est vrai. Nzamba azalaki patient envers nga ngai pe sengeli nazala na patience envers bana nanga, envers mobali nanga, envers mwasi nanga, envers chef nanga, envers pasteur nanga, envers ba collaborateur to bandimi nyonso tosambelaka na bango na kati na église moko. Nazala na patience wana to se tolérer, to s'accepter. Et Jésus-Christ a cause la glorifier. Bien-aimé, na mukola lelo oyo nzamba pesi biso to kabola yango. Nzamba pambola yo na kobondela. Oui tendre papa, to pesi lisusu merci papa. Yo lobi biso to za na patience parce que yo zali na patience envers biso. Olingi te biso to kufa na se ya mabe papa. Olingi biso nyonso to bika. Pour to zonge pa na yo, to reconnaître mabe na biso parce que parole ne lobi ete. Muto yo abomba kama bekat na ye, akoyi ko progresser te. Celui qui cache ses transgressions ne prospère pas papa. Yango tozana posa lisungi ya Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, yaka sunga biso. Renouveler intelligence na biso. Po biso pe to komaka na patience, to sala makambo yo eza malamu pona Nzambe. Pona gloire ya Yesu Masia. Yango na tiki ndeko na nga nyonso yo permettre alanda message na maboko na ye et na maboko na yo plutôt Seigneur mi monisa papa Dieu moko toucher mitema parole lobi c'est le Saint-Esprit seul qui peut nous convaincre de péché, de justice et de jugement. Saint-Esprit convaincre biso par rapport à la parole oyo pe o mi monisa totatola yo ba changement ekota na ba vie na biso, changement ekota na vie ya bandeko na nga nyonso oyo bazali kolanda message oyo pe gloire ezonge pai na yo na pambolio na sengi kaka makila na yo ekoba na kozipa biso pe ko protéger biso au nom puissant merveilleux de Jésus-Christ. Peuple de Dieu, nous avons tous ainsi prié. Amen. Amen. Vraiment Nzamba pambola biso lola emona biso nyonso kokanga motema te, s'abonner, subscribe, tozo kende malembe ti esika Nzamba komema biso mante ya oyo zozela zela yango ekoya mais tolingi to démarrer boye malembe na makambo ya makasi te tolingi makambo ezali simple ya ke biso nyonso to comprendre langage ya Nzambe eza nini alingi nga na sala nini ezaka ba mate ya moko oyo bateyaka yo epa ya basali na Nzambe ezaka ba mate ya moko wana tolandaka biso nyonso na ba YouTube ezaka ba mate ya moko wana mais Nzambe a constaté que tozali kosalela yango te. Or kolanda mate eza mabete koyoka eza mabete mais ce qui est important ezali ko pratiquer ko salela yango ne Nzamba zozela epai na yo pe epai na ngai tika ete Yesu Masia apambola biso nyonso vraiment gloire na zongisa mwe epai na ye au nom de Jésus-Christ. Merci, bye bye.